out. You're nani? You're nani all over there? You're nani? You're nani? Nalobi you're nani? You're lingite. Attack a key. Attack a key. Nalobi you're nani? You're lingate. Nayoka. Eh? Yeah, yoka kate. Ngai na yoka kate. Ngai. Mena kufi matoite. Na yoka kate. Siko, eh? Ngai na zan. Ngai na zan deko na ye ya molimo. Molimo eleki physique. Molimo eleki naturel. Na zan deko na ye ya molimo. Na kati ya nkolo Yesu. Eh, yango na kote la kama kama na ye. Na lobi yo. O salim, pona nini olingite? Olingite? Bokunda ye? Wapi? Bokunda ye wapi? Boling bokunda ye? Le 30 oyo. Oyo kitachi. Banima kunda mwasina yo. Mwasina yo no? Voilà. Le 30 ici. Yango, il ne faut pas jouer la vie à l'osambo. Vous comprenez? La présence de Zambé Zamoutouya. La Bible dit dans sa présence, les méchants périssent. Est-ce qu'il y a un loco qui est comme ça? Tant que vous êtes en présence de Zambé, tout ça est comme ça. Tant que vous vous présentez dans Sion, vous êtes en train de vous. Automatique. Attendez, vous êtes aussi longtemps que vous êtes en Kati. Vous êtes en environ. Parce que la Bible dit les méchants périssent dans la présence de Dieu. Et là où deux ou trois sont réunis à son nom, Dieu est là. Amen. Les 30, les 26, ça dit combien de jours? 4 jours. So, bino bolimbo kundaye, les 30. Kundaye, asala nini? Hein? Il faut beaucoup ça, c'est-à-dire il faut beaucoup maïe. C'est quoi Asali Binonini? Asali Binonini? Asali Binonini? Asali Binonini? Nakolo, bravo, tikate, nagozelate. Asali Binonini? Asali Binonini? Asali Binonini? Moto etumba mobima na ye. Moto etumba mobima na ye. Zemi na ye boche wapi? Zemi wana boche wapi? Kiste. Ok, ngai lelo, pobo ye ba miracle ya zami na ngai. Na balusi kiste wana, na komisi angomba mapasa. Na minute oyo, na balusi kiste wana, na komisi angomba mapasa. Kaka denga lobi na balusi yango yango wana na balusi yango au nom de Jésus na balusi yango na komuna Yesu na komisa yango mapasa na komisa botikai tikai moto etuba moto etuba moto etuba bobima na libumbu wana na pelisi moto na pelisi moto na balusi bakisi na pelisi moto na libumbu wana na pelisi moto na balusi bakisi wana ekoma mapasa yes yango wana ezo koma bana ezo baluka. Ils ont changé. Ils ont baluka. Ils ont changé. Na komo na Yesu. Oh yes. Mashapata ya kapala kachoto brodi. Esoporia la mash.